Balandia fantastique, un faux comble, tu n'as toujours dans le village à Kimbi et à Vanga. Oui, tu mon coeur fantastique, tu vas terrain. Et on s'est présenté, beauté. thé. Beau thé. Hm. fantastique, un faux comble non? Comble David Muna. David Muna. Voilà. Donc, Théosa l'a suivi, yaba fermier, il y a bato nyonso totindaka na baferme mpo na kosala vrmat misala alors tolingi otalisa biso bande okomi ti il lelo misala nini dj osali na kati ya terraioaa oeolongolamati aba tolooli bamatitianusayeoaabumayano tosai

omeka ko respecter ba principe o yoto pesequyo na bureau le jour to koutanaki pour ne honorer biso to une chose rapport a ma lamu par rapport ya misala ndenge ko leka awana kata construction ya mama mart en tout cas pour na misala to ko sala ba resité et bien reproduit union sortit bien toi ah pour na covenante soit pour

alors elo euh, appreciation en fait, nayo ya kibiavanga eza nden omoni yango ndenge nini elo ni omoni zali vrima kitoko oyo okosengana bato na bakonzi ya akibivangbamaielso makasi ozaaninbabmisusu kolbanzeteim na sepe ago makasi ei banyama baa nakaarm

Merci beaucoup Nzamba Pambolo. OK, merci. Ouais.